Bonjour à tout le monde, c'est moi le tonton Muyomba ya bato toyote. Alors makambo ezaka ka toujours ndenge zalaka na ko pesa bino tout bambote boza koyokanga boza kolananga. En tout cas na ko senga na bino boyokanga na nous bien parce que makambo yo nazomona ke bato bazako comprendre te bozo comprendre yango te bino bana ba américain boti ko benga ngai bana Canada merci bana Winnipeg ba Toronto kuna Montréal boza ko benga merci à trop. Bino pe bana Europe, Allemagne surtout na Italie ba pe na bino na France na ale, na Zurich na kati ya Suisse wana et pa ya Haute de Gamme Marie Switzerland Haute de Gamme avec Marie Louise Bolumbu balingaki ba sakana na pesi bino tout en tout cas ba mbote bino ba Belge avec ba futilité auto za koloba eza ko baby c'est la falie poupa carrière ba tomoni ba communicateur na ye ba banani ba promo ba o basala ka promotion na ye ba mbutalika su ba leki na tele bango ba lobaki ba kolobaka jamais makambo ya vie privée ya fali lelo makambo ya range ya mwana eza vie privée te eza makambo ya muziki te yango ba fitilité bazo mema yango za ko bebise la fali carrière makambo ya alata ki bag ba kena ba bakutani na banani na ba maître Gims eza actualité te na ndenge ya musique sok totali pe côté mususu koto ba ya faire bolobite bakutani na bato ya gouvernement pona musique na ye pona carrière o pe na éloge ba pesie pona nini ko nini imne na biso national ya debout congolais bolobeli yango te yango toza koloba fali akomi entouré na ba inutile makasi mutu lokola ken aza mutu akiko tele mapembeni ya fali te mutu lokola mbutalika bazaka ka batu wan baza ba opportuniste soki lelo fali asili bakolimwa pe baza ba opportuniste soki botali ebandeli ya fali bazalaki te bazalaki batu ya nani oyo ya eriche wata eriche ayi komona baza ba inutile abengana bango bake okanga mana fali mukolo fali ako sila bako kima ye bo pesa mbo kanga dati ya lilo makambu oyo bakomi kolobela makambu ya range eza ba fitilité soki vraiment fali aza muti ya mbongo azo somba babagi soki ya 30,000 bona kisa pe biso esika banda kwa za kosomba tomona bebele ba betizo bato baza kosala yango tozo komona ba exemple ya Jibe Mpiana ke je sali a pasa Jibe kote ba mituka aza somwa somba ka mituka ba makambo ebele bilamba mekotonga tomona kati atalaka na place moko depuis kala amweke lelo ba banda kokosa parce que kokose komi ebele na ba réseaux sociaux na ba internet biso batu toyebi kofuye ba makambo yango toza kolobela lelo tomona wera azalaki mutu ya mituka aye moment donné ko stopper azo kumba mituka normal me makambo nini wera so nazo sala azotonga aza kosomba banda ku ebele sika to totali pe faire egola bana wange ba komi systeme ya kosomba nde bandaku ba bongisa avenir ya bana me sika fali ba komi kokosa e ba komi kotike na distraction oyo e komi ya kosomba ya kosala makamoko eko eza na avenir ete olia kosombela mwana lopango soit kofutela mwana classe ya bien ken université boza ko distraire na makambo o eko bebi saye deja na avant le temps ngana lobaka parce que nazano ko ya banaza ko mona ba effet secondaire ba effet négatif oyo eko landa mwana wana lelo bokomi kolobela mwana wana bolobaki bokolobela jamais makambo ya vie privée lelo bokomi kokota nango bokomi kokota parce que actualité za lisusu te au lieu de l'obéla, 16 chassos ya fali pour peza wana 16 chassos. Falazo koka kobimisa banini, ba clipe lisusu te. Abimisi soki 6 clipe, soki 7 clipe suka wana. Ba clipe msusu eza wapi. Yango sika boza komona mwae ba tokos de ekende liboso eza te. Avec ba desordre wana ndebo bandai ko finga ba mama, soit diza ba mama ya poto, baza ba mama ya wifi, ba mama ba femme sel. Boza kobosa na ke ba mama wana ndebo ba somba ka miziki, tolinga te. Bato bazalaka na mbongo na poto ezalaka ba mama. Azala femme sel boyebi te faso nzela nini balekaka po akoma na niveau ya kobenga ma femme sel. Ba mibale ebele bakoma ba irresponsable na poto. Ba irresponsable bakoma ba inutile na poto. Yango bomonaka
soki muto asali makambu mingi mingi bomona ka ba mama nde baza ko tia mituli boso yango na zako na ibisa kabino toujours bo finga ka ba cité parce que bo ebité situation ni bazo le kanaka di Paul lelo babenga mabafam sel bo ebité soki ba mama na babandi ko bete la bino histoire na bango babandi ko pese la bino histoire ya vina bango boko banda kutu ko lo baba sori boko banda ko s'excuser na ba makambu ebele boko mimona bazoba pona biloko wana. Alors lelo soki bo bandi ko lobela ba futilité oyo eza ko mema fali e pa ite eza ko détruire fali boza ko salisa fali te boza ko détruire ye boza ko détruire fali ba mbutalika soyo boza ko détruire fali eloko nyoso bokozo leka na ngona réseaux sociaux eza kaka eloko oyo ekosalisa fali te boza ko lobeza e oui eza délire. Eza deli, mais est-ce que Fali aza papa aza na deux familles? Papa ya deux familles. Est-ce que Fali a si a meki ko gérer famille wana nyoso bazala na balance po bolo ba keza ba délire? Fali aza na droit ya ba délire été. Elle mukolo muto a botaka a décidé ko ma papa makambo ki délire silaka. Muta komi ko tale l'avenir ya bana. Botala muto ba balobaka. Ye baloba gaza aza kinga le kibatu na mbongo mbotala sika mutu bofinga ka chaque jour faire gola boza kufinga za mutu ya diamba bofingi aza mayele te aza soki muri ya mukuse bofingele na ba mama na ba papa me makambo aza kosala pona avenir ya bana na ye bino moko boyebi aza kosala makambo ebele aza kotonga tonga banda ku ya komi mutu mabele ba mabele kaka me makambo e fala aza kosala asombela mwana range. Permis paysage, ako sa ok na range yango wapi. Afa na kape na Congo te, soki ake na klasi na Europe. Ako memango Europe, lukute yango za bakosa leka range wana ezate. Range wana ezate. Ya, range ezate. Boti kanabino ba lukuta. Paske soki mwana ngo basombele range na Congo. Yesika, afa na kana Europe. Eza botika biloko wana botika bambrima soki azo sombele ya solo sombele na Europe toyoka totala soki akubanda kufutela ngo asira sendenge nini na Europe ala kisape biso banda ko parce que bolingi ba délire sika bolingi bo sala ba délire ba biloko wera zo lakisa banda ku nene États-Unis wera zo lakisa banda ku naye na Congo ba immeuble azo tonga sika faire gola zo lakisa ba immeuble na azo tonga ndako ya faire gola na bova batu ba ebeza ndako ya étage. Fali alakisa ndako na ina Kongo. Bola kisa, paske bino boza watu ya fali. Boli niko sala piece contre piece. Fere bola chaka ndako na ndako na eza wana mutunyosa za kutala. Boke ndeko kangape ba foto ya fali, usaba video ya fali, ya ndako ya fali. Bochi angope wana. Tondi make, ya za muti ya badeliri. Babiloko ebele ba boza kukosa batu. Bino ba ken boyebi potote, mbutalikasu boza wana pona kujamburie batu. Biloko ebele ba star ba lata ka soit alati amoka mukolomoko eza publicité ba magazin mususu azola tango pona kosala tanzu publicité ya magazin mususu eza teke azo somba eza ya ye botika kokosa ka batu mutu asala ka makambu wana eza ka kaye moko te baza ebele batu basala ka makambu ya kosala nini ya marketing ya ba magazin akiko lata na ye loko eloko ya yete mazola ta pona magazin wana parce que pona pour preuve pona preuve ngana za koloba mwana wana aza na range te bolobi boza kusala ba delire za na ba bien ya batu faire gola adversaire na ye aza na bandaku na ye deja na Kongo mutu nyoso azotala adversaire ya faire za fali bola kisa pe bandaku na ye na niveau ya Kongo o bobi bandaku ya fali ya ngoyo bandaku ya faire ya ngoyo bola kisa bokende ko ambrie batu na ba makambo ya range oyo kuteza makambo ya lukuta boza ko forcer batu bandima makambo ya lukuta makambo ya range zate ya range ezate botika lokuta fali sika za kufana na ndaku na azo kanisa nanu bana na ngaya basho na 10 saka chaque jour na ba chaîne internationale libana na 10 saka bana wana chaque jour bazandenge nini chaque jour azo kanisa parce que bana oya pesa la confiance bango wana boza ko forcer makambo pourquoi boza ko forcer makambo botika ko forcer botika makambo e koma naturel ezala naturel yango bozale ko kosa ko sabatu na kombo ya fali aza soki aza star aza bwenabwe lelo botali ba realite boza ko mona sika ba realite realite za ko mona na yango moko ke bozalaki ko kosa batu faire lelo aza ko mata comme ya faire comme naturel sika tellement ke ba polemika lokute sili sika ba verite comme ko bima boza mona faire sika comme ko mata azo mata
faire azomata fallait comme quand a comme stationner quelque part wana yango ska fallait azo luxa ka visibilité et pas ya bato mutu ya sekakate fallait c'est les seuls musiciens la kendekesika aza mutu ya kanda kanda parce que makambo ebeleza na mutu na ya famille fo régler yango bino bozo comprendre te ola ko sali sa mutu aza la dale bon boza ko détruire ye indirectement. Koutou Fali, moi je vous parie, je parie, pendant ma kambou. Fali, ce qui a yokinga na, naibi ke si a landangai, a yebi ke de temps, na lobaka pena ba vérité, oh ye moko a yebi ke, il faut mouta lobela e bongo. Mais entourage ne ba koloba angote, ye pe kola ki sa teke, moutou a zolo ba vérité, mais na kati a yebi ki nga na zolo bele ba vérité. Wanande objectif na nga na awa pona lobela ka batu ba vérité vérité ekozala nango teti vérité kosali eko salir na bilamba me kotika la vérité kotika la paix kosali sayo na avenir soki ozo vivre na lokuta avenir na yo ekomi a danger vérité na nga na za sir parce que na za dans la droiture fitir na ngai eza promotrice eza ko promettre nga makambo ebele fitir na ngai alors na pesi bino ba mbote ebele na ko loba toujours lisusu bino batu boza ko linganga so olingi kozala béni il faut s'abonner na chaîne oyo olingi ko koma béni faut kozala pena mutu na ngai faut ko yoka ngai il faut ko partager ba vidéo parce que ba langage ba analyse na za ko sala eza ko salisa batu d'une façon ou d'une autre alors je suis là pour vous et à la prochaine. Bye.